tous les bateaux sont mabé nazaka nzunzu ya ko dénoncer mabé net na mboka na biso tout ne marche pas bien bandeko so muta lobi na nga bongo c'est ka ça semblant so ki ozo ko koloba te mais yeba ke za na bateau ko la pesi muno ka osala nini ya koloba lelo yo so muta tali sacerdoce ya mboka na biso so ka tali ba chère ya mboka na biso so ka tali église ya mboka na biso eza maladie makasi vraiment maladie makasi koyemba lelo mpona nga na mona yango miracle te parce que Dieu m'a formé lui-même nga atanga yina te nasala école ya musique oui nasala mpe ezaka nzambe ye moto azwa ngai akomisanga moyembi non oyo bakoma kosangana déjà bakoma kosala non fallait respecter nga makasi lokola mosala na nzambe enga na respectera ye lokola artiste na biso non ekokozala mpe okutana nango mpe par présidence bokutani mpe na mais kokutana eza mabe te kokutana ngiama kokutana jibe kokutana kofeta lisumu te baza baartiste na milieu artistique tokanga bafoto tokopiblie mpe koyemba na ngai ekoti na politique te je ne suis pas un politicien mais nous jetons l'œil mon lisu na biso eza likola politique mpona nini nous devons leur apprendre comment travailler et craindre Dieu que ti bozalaka wana nzambe moto aplaça bino wana bokamati mabumu na bino boprécédé bokamati basheri na bino bokoma na ba 15 biro ba 12 30 biro kosombelaka bango bandako na mbongo ya leta oyebaka ke ntango population azolela nzambe akotika bino impuni ata mbala moko te. Bienvenue dans notre émission Expression divine sur votre sainte servante Naomi Makumala Makali, autrement dit Emokibe, la Saint-Esprit. Comme on dit Charlie Asifa, devant la caméra c'est Naomi Makumala Makambi et derrière la caméra c'est Jérémy Makambi. Donc, dès que vous avez Kibino, actualité à Malam, Isaac Awana, Informa TV. Pasteur Gabin Mbala depuis Paris. Donc on a vu que vous avez posé à Pasteur José Ndita parce que ça fait un bail. Devant il y a un concert pour nous à Paris, au Monet Mwakala, Maman Rose plutôt à Paris, Pasteur Fanny à Paris, mais puis si vous avez vous avez en direct de notre chaîne Informa TV. Et avant tout banda, quand on a vu Sarabino, ils ont expression divine sur la gospel. Jérémy Télébisso, Ngaï Mosika, le pasteur José Nzita. Bon, merci de Bolandi, Ndembonabiso, il y a frère José Ndita. Tout ça, na moi, point est belé, aujourd'hui, tout solo là. Où est allé la conduite, il y a pasteur, où est allé politique, où est allé moko. Parce que tout le monde est là, qui m'y a au monde en athée, colo, il y a éviter ceux qui continuent à la liste, il y a soda au bloc, il est pas comme appelle faire des secteurs éviter. Mais, na prometa Kibino. Jour en moyen goyo, tous un ministre des dieux, on a mon ministre des dieux, frère José Nzita. Bonjour. Bonjour Naomi, bonjour, on a internautes news partout. Ba Nzambe, ba Kongomani, ba étranger, ba yoka Lingala, na Brazzaville, Angola, partout. Zambé ya Lola.
à Pambola Pembe. Bon, pasteur, frère José Nzita. Frère José Nzita. Je vois pasteur parce que... Attends, tu es pasteur, c'est l'autre. Il y a déjà dans Katia. Amen, amen. Musique, il y a déjà prédication et liboso. Amen. Donc, Tony, toi, moi, tu as biographie, pasteur José Nzita, frère José Nzita, à Wapi. Merci beaucoup, Ndekolanga Naomi. Masolo eza tellement melayi so plutôt ça lango eza ta séminaire. Ouais. Mais na okatelo ngundambu ndambu ndambu. Ouais. Nga na fils de pasteur. Papa na pasteur, maman na maman diaconesse. Il y a mission. Na koli na église. Na banda koyemba depuis mon enfance. Na âge à 7 ans. Je me tenais déjà debout devant plusieurs personnes koyemba na église. Déjà papa nanga banda oyebisa ngai oza na grâce okoyembaka et comment nanga koyemba lelo pona nga na mona ngo miracle te parce que Dieu m'a formé lui-même nga atanga inate na sala école de musique oui na sala pe ezaka nzambe mo muto zwa ngai akomisa nga moyembi lelo voilà na bandaki na chorale ya Kodim na koli na komi na ba 18 ans na koti na chorale ba mikolo chorale ya mikolo pena ya église et après na ba âge de 18 ans 19 ans na ya kopengwa 20 ans abimili banda na nzambe na koyemba na okesa mokili okesa na biso bana matete la kangoni oui na yembi 2 ans et demi nzamba ya ko permettre pour rattraper ngai salaki accident accident salaki na zalaka pe en dehors ya koyemba na ibosa ya mapa na 2012 début 2013 na sala accident nazika moto makasi moi maboko na ndeza nazika tine longi ozomona na ndima te jour nzamba ko ozongselongi na ngabo on est qui appelle au kima qui comment qui le colle la jeunesse azo kima voilà na ebité soza ki bongo kasi ça va bongo zo kima bazo tindo be meyo kima bon nzamba récupérer ngai azongsinga na église depuis 1993 nazonga na église na fungoli mbamo orchestre mélodie du ciel banda wana tilelo 28 ans de carrière tilelo nazo continuer koyemba na bima libanda ya nzambe te banda na pota pa nzambe banda na banda koyemba na saela ka nzambe depuis 28 ans voilà si qu'on a 28 ans wana babilo omo bo epende tozo yoka pa ba frère mususu ata même si mutamoni na yete mais yo moko ba keno nzamba zo reprocher le lo omo te na kati non so na loyi bongo te na loyi bongo na kosi na kati ya bonzambe tozala ba o na baba eza seri moko mona ubondeli makasi nkola bateli yo mais komona eri moko boye mwa lembu pe ye opengwi pe moke otrebiche pe osali pe buzoba okanisi ozongi lisusu bible ezoloba oyo alobi asumukaka te moto lokuta mais bible ezo insiste ne demeurons pas dans le péché. Quelqu'un qui demeure dans le péché, c'est quelqu'un qui trouve à mon avis comme le roi Moninga. C'est-à-dire, il ne se reproche de rien. Mais bisoba nzambe, tozana gomme comme on a makila Yesu. Tant que sumuki, au sengi pardon, la Bible dit, ne revenez plus dans ces péchés-là. Est-ce que vous comprenez? Donc, si on a le bien à sumura te na kosi, na bima libanda nzambe pe moi mingi. Kolo oya bikisa alimbisaka alimbisa. Ok, pasteur, je sais. Mais ça n'a qu'à pasteur. Et ça est l'autre. Kalaté pas aux comme va nommer au cas pasteur. Ba nomaraté. Pour n'arriver pas nzambe. Ok, pasteur José, frère José Nzita. Et ça le moment ils ont tout ça moi population mingi bazo regretter na vraiment. Bazo ébaté à part au Togumba meli kombo na yo après yango na savane parce que tu es bien nazo yeba
nzembo ya suka ça va aller. Ça va aller. Ouais. La comparaison n'est pas raison. Oui. Parce que oh nyoso te tikali wana. Charlie Asifa na bomo comédia. Bonjour papa. Abi soki nga na yambi kaka pasteur frère José Nzita no tourner kaka. Politique to na kata musique ya Mozambique. Na répondre ndeko. Toi ba Nzambe. Toi na kata Congo. Na kata Congo na biso awa, nous avons chacun une mission. Moi j'ai ma mission. Na on pas un missionnaire. Mutu na mutu azana ba ambition na ye na mboko. Biso to ba toyo, to linga to vandi ozongo na mabe moko boye, pe okangi munoko. To za ba to so mabe ye na za kana nzunzu ya ko dénoncer mabe. Net na mboka na biso. Tout ne marche pas bien, bandeko. So muta lobi na nga bongo, c'est ka osa semblant. So ki ozo ko koloba te. Mais yeba ke za na bato onko la pesi munoko osa nini? Ya koloba. Net nga na zala munoko koloba. So nkolo apesi nga maloba koloba pona mboka na ngai na lobaka. Na okende na parlement te pona za député te. Mais na ko sala ka nzembo ngo na lobi maloba idée na nga na zala pour la bonne marche du Congo na sali idango na nzembo na offrir yango pa ba peuple congolais. C'est ça ma mission. Nazali les coqs qui chantent. Nazali moi na nzambe. Voilà, donc je crois que Koyemba Nangai et continue en politique. Je ne suis pas un politicien. Mais nous jetons l'œil. Et ça, des politique. Pour l'année, nous devons leur apprendre comment travailler et craindre Dieu. Et bien, on va aller. La politique pour le peuple. Mais ce qui peuple, on va continuer à coller la coloniose. Il faut que tu aies sabino. Que Zangambo. La population en Nzambe boy. Pour Nzambe mutakela bango. Plus bazolela, plus yo aux un avantage te. Parce que vous avez serviteur ya Nzambe na kati nation. Vous servez Dieu na kati ministère, vous servez Dieu na députation, vous servez Dieu na Sénat, vous servez Dieu na conseil présidentiel, vous servez Dieu partout vous avez ministère. Bozo sa ila Nzambe mais na kati mboka na biso. Mais quand comme ko bosana que ti bozalaka wana Nzambe muta place bino wana bokamati mabumu na bino bo précéder bokamati ba chéri na bino bokoma ba 15 bureaux ba 12 30 bureaux ko sombela bango banda kuna mbongo ya l'état boye ba que tant population azolela Nzamba kotika bino impuni atambala mokote. Dieu va vous frapper. Yango moni président sali chef pour nini pona ko contrôler miyibi o bazo yiba o bazo faire pleurer peuple pourtant on peuple azolela. Le peuple n'est pas heureux. Président de la République. Bon, frère José Nzita, quand on est au côté moi, dans ma Italie, dans l'Est, tout le monde dans la politique, tout le monde qui est roi, il y a des gens qui sont solo, ils sont quittés. Mais ils sont surtout, ils sont Congolais. Tant que tu as histoire Mobutu, tu as tant Mobutu mais tu as histoire Mobutu, tu as qui mais tant que bino bozalaki, même si on attend il y a ba grand frère to ba tant ba papa, ba qui histoire au ba belge ba salaki, na kata mboka na biso Congo. Ezana ba to mususu ba kata maboko ba ko kata to maboko. Mais moi na koko na ye aye, mais ba to bazo déclarer na discours na ye mo ya pardon à peu près makabunyo surtout oyo bakoko na yeba sala na mboka Congo atika likolo ba moi pardon te siko bato bazo déclarer te que ba congolais bazo déclarer yé aza koko bakoko tant yo yé ayaki kaka po eza sentiment to ba président amona que na temps ya mandat na yé a évité roi aye to eza pona aya ko apporter un plus parce que ko ya roi et comme azana Bukavu ake Lubumbashi mais bit na bit président na yé temps aye na Congo eza pona ni bon ngai na politicien te na ibi peut-être tango zo ya bayoka ni na président na roki na ko obligé te kaka loba pardon musuba senga ngo est-ce que je suis en train de côté wana ça peut me signer pardon au moins surtout yo kana na yo le pango do so na linga côté na côté na pango note
kokota déjà na kata lupango na yo eza moko ya komikitisa koya koloba na yo ke bonde ko ezonga eza pe moko sinya ba pardon koloba pardon muso koloba na munoko mena motema sali yango pete au moins sikoyo bato bazo kende pardon ou pas pardon excuse to pas bon habité so alobi pardon boza sûr que so alobi pardon na munoko nda limbisi biso pe na kati bon so alobi excuse tant que eza sincère makambo alobi na excuse na ye wana de kena ngutu pardon na makasi mais on ngutu balobi alobi kaka na discours na ndoko ba désolé mais bon on va na posa bimisa pardon non wana eza mutu na mutu pona ngai présence na ye déjà awa ezali kosengaka pardon parce que soki alingaki pe biso te akoya te koya na ye kokotaka na mboka na biso ezali kosimilie pe kaka ayeka komikitisa pe po aya ale désolé wana eza soki mutu asali o mabeti en tout cas je suis désolé nde nasali o pasi wana voilà eza pe kaka pardon na manière moko boye mais pona ngai nayebisa bandeko baba insister pona ngo te po mutu musa oloba ndeko ah na beti libanga pardon mais lomi mo na beti lisusu mais mutu musa oloba ndeka désolé mais ayoki passe libela toute sa vie mais tout ça se comprend donc ngai na mona eza ngo faux débat ya malamu ezali soka yeli biso makanisa malamu to yambamo. OK. Bon, merci pour la réponse binomoko. Vous sepeli parce que vous avez na posa mituna wana. Voilà. On voit bien que non vous déclarer qui est pas continuer dans la politique, photo yeba. Tenga da politicien te. Naza politicien te. Donc naza mwana nzambe mela tiaka lisu likolo politique pour orienter. Orienter ba politicien, batanga classe, ba yebi politique, ba kota ma spiritualité na ndenge na bango. Mais spiritualité ya bonzambe na bolingo ya kokamba mboka, il faut to yebisa bango po mingi bazo bunga. Soki akoti kuna komo mona ye moko, famille na ye, basi na ye, peuple a s'occupé lisusu te. Faut qu'on rappelle bango que boza ba esclave ya peuple, boza ba élu ya peuple. Vous devez faire du bien à la population. Soki mboka na bino bato bazo sepela te ka bino moko. Vous mo tekeza mabe? Ndetolobaki Igor Mana na Belgique, je salue mon père spirituel René Kakese Basendeka na Arche de l'Alliance et Chapongo Kakese Char de Fée, en fait Monico na pesi bino mbote. Mais vu que mbote na bino ekomi. Ekomi. Au pasteur René Kakese. Parce que zaki na posta ça la moi campagne moko boy. Et bi senga no mi me funa sona bino batamedi nga bino tikela nga moko no kinde pas peur. On a peur. Habiter pesa na mbote d'avance déjà. Ekomi. Bon, na tolongwe na politique, to eno mona musique. Na ba musique na yo to yebi ngai moseka nzembo oneza ba inspiration makasi. Siko ozwa ki yango na kota la lutte de conduite ya batu nde bazo memela na bonzambe na bango to ezalaki eloko oyo ozalaki inspiré par Saint-Esprit pour na kopesa biso parce que so totali wana ezolobela vraiment apocalypse parce que eza message où il y a qui wana kotali ça peut se préparer parce que arriver à Christ comme pembe donc mon toi zalaki chrétien batté la kaka wana parce que tout totali na marque zolo ba koto zaki likolo zalaka likolo ko kitate ce que tous on a posé to comprendre ngai moseka ozwaki yango pour na conduite ozomona to ezaki inspiration divine na Matthieu balobi boye Matthieu 24 je crois jusqu'au 26 combien 15 boudre balobi Daniel Azoloba quand vous verrez la désolation et l'abomination établies dans les lieux très saints vous les lecteurs il faut que vous fassiez attention. Lelo yo so mutatali sacerdoce ya mboka na biso. Soka tali ba cher ya mboka na biso. Soka tali église ya mboka na biso. Eza maladi makasi. Vraiment. Maladi makasi. Bato baso na kobanga nzambe te. Mingi bakomo kosa likolo ya cher. Atelemi na cher wana me azo kosa. Et l'on vraiment église comme le quoi être moi boîte de nuit mo boy bato bakenda na bango te ko sambela me baza ba fanatique pasteur na bango balateli kitoko babonga melie dadi ye moko pe dadi
tant à bana église ba bébé dadi pe a commis ko dadi la bana ngo ba dadi a moni mwana moko de dadi ali dadi pe a dadi lié ça veut dire et commis mo boulou mingi ko mona bazawana aza pasteur mais asi abimana bana ndako nzambe na ta 10 ye moko abima bimana bango na dadi yango. Mais tout ce qu'on comprend. Pas signé yangoana. Quand l'église est comme le Kwandengoana, c'est que ce n'est plus l'église. Bobengango kombo bobengelango. Bolongolango kombo église. Pour église ezali mwasi ya Yesu. Mwasi ya Yesu Christ oya soba na makila na ye atalo. Yango na bengi église mose. Parce que Paul a lobby. Je vous ai fiancé à un seul époux, afin de vous présenter devant lui comme un sacrifice saint, agréable, sans tache, ni rite, rien de semblable. Donc, offrande pure le besoin d'Anzam. Donc, Moussala ya église des anines. Moussala église des alliés, qu'on prépare moi si à Yesu le col à Mardoché, le col à Baénuc, ne pas qu'on prépare basi pour bakuta un roi. Vous comprenez? Église, ils ont quoi maison de gaille. Maison de gars ezalaki ndako yo baboseka bazali kokota basuka mapo bakende pa ya roi na maison de gars. Siko église eza sous maison de gars ité. Église ele sukola basi et comme maison de habité na benga oni. Des troubles. Des troubles. Bato ba ye po bakuta na roi bino bozwi basi yango bo sangisi bango ko pota bango. Moi ba mona mukonzi ezali soupe. Le pasteur de Nile sipotage. Yango nga na ibsa bandeko. Na yembaki moseka lokola Marie Jeanne Tendo zokanza. Na yembaki moseka lokola épouse de Jésus-Christ. Église ya mayele na église ya bazoba. Église ya mayele banani. Ba oyo baza rempli na Saint-Esprit, ba oyo intelligence ta bango eza renouvelée, ba oyo baza à la page, ça veut dire baza na mise à jour ya lola chaque jour. Pasteur ya église ya mayele aza oyo azwaka message pa nzambe mikolo nyonso balobi église ezali aigle mpongo caractéristique ya Yesu o mpongo alia kaka nyama o abomi sikoyo ya moto na makila aza lokola lion apasolaka azolia mbala moko bayela ka lion biloko elala te nyama moko akufa na zamba kala lion obete kara lion achasaka oya lelo na makila ya moto. Or, lelo soko tali yango bien, ba pasteur ba bengama na Nzambe, nde ba mata na conseil ya Nzambe selon Ephésiens 4 verset 11, verset bout tikende kuna. Alors il les a emmenés captifs et il les a fait le don à l'église. Les uns comme pour le perfectionnement des saints. Les tous se comprennent maman Zolo. Eza bongo. Sikoyo biso tozaba ami de l'époux, ba église baba ami de l'époux. Musana bango ko pesa mwasi ba mafuta oyo nkolo apesa bango po mwasi abongamaka, po mwasi azala propre, ko pesa mwasi ba parfum. O eza maloba nzambe. Tango mwasi azobongama, mukolo mbala koya akuta mbali na mwasi na sola kitoko, mwasi na bilamba propre, mwasi na beauté bien comme ça mbali azoye na libala. Si vous êtes ami de l'époux, moi si wana azaya yote, moi si wana azaya mukolo ya mwasi. Yo zui mwasi, okomo bimana mwasi yango, osali na mwasi ekobo. Vraiment. Okomo bebi se église yango, mukolo Yesu akoya, est-ce que mwasi wana akomona mobali? Po déjà zana zemi ya mobali mususu. Vraiment. O zemi yango na zoloba, eza zemi physique te, eza maloba ya Nzambe. La parole de Dieu donnée aux enfants de Dieu, oh yewuti na conseil ya Nzambe, ezali maloba oh ezo mamutu na pensée ya Nzambe. Mais ce que comme yiba maloba ya balabala, maloba bandeko moko bateya, pasteur moko ateya na l'Ancien Testament kala, yo copier maloba wana parce que na bi ba pasteur mingi ba mi comme si ba pasteur lelo pour internet fungwama. A vendre l'internet, zo ba prédication ba passer la bibatera ma mindele kuna asangisi yango, alambi yango asangisi yango, abetya mo potage. Azumwa gide na bakti na kati, ala apesi ba na Nzambe. Wana zo pesa bango biloko na yote. O pesa bango nourriture du jour te. Oh la Bible dit Yesu tanga za ko yebisa bana ba disciples, montre-nous comment prier. Côté moko lobi, donne-nous aujourd'hui le pain quotidien. Le pain quotidien ça lipa ba sali lelo. Lipa ya lelo. Eza lipa ba liaki lobité.
Oh maloba balipesi nzambe lelo eza maloba oyo nkolo a inspiré o lelo o lala ki yesu yebisa peuple nanga boye bakende boye nde omona bana nzambe bakozwa direction divine. Mais église mingi et perdre direction baza na direction ya nzambe te bakomi kopesa bana nzambe ba penser na bango yo ko imaginer muta na église babengi master na biyaka na besoin sombakar mais faut ça la séminaire mo une semaine d'église tant que ça la séminaire une semaine d'église séminaire wana siko ça l'offrande ça la appel de fonds ya ba 200 misusu mwana kuto yebisi na pasteur wana ba kombo ya bato ya bandimi na ye o bazala mambongo ebele beta bango mo babanzondo beta bango banini pourtant ngo beta ye comme ça akobimisa mbongo tanga na kombo na ye numéro de téléphone nango fente parce que na mo na numéro de téléphone mo ke bandana 081 tango mona ta téléphone o gangelo bi ayebi téléphone nanga ndenge nini wala moni ngo kaka sainte nzoka CD si bateki nzoka CD vraiment sur eloko ndengo wana yebisa ngai bato nyonso batondi na église wana baza baseka ya mayele to baseka ya zoba mukolo yesu akoya est-ce que église ya ndengo wana ekomata kokuta na yesu to ekomema bato na lifelo ba pasteur baza sous na posa à côté ya ba ndimité ba nzambe ko lakisa bango te baza ko na besoin baza na ba fanatique na église pasteur komona bato so ba sentira ye ba pire fan na ye ata sali mabe moye ba reprocher ye ezati ata bozo finga pasteur na bango pasteur asali boy bango na boni boy ko tika biso na dadi na biso bango dadi na bango ça veut dire comment ça la fanatique voilà bazali sous ba disciple te or un disciple aza capable de koyebisa maître na ye oyo sali za malamu te tambola boy parce que tango formé nga na zuma yele na za pe capable de koyebisa yo attention. Est-ce que tu as sur la besoin bandimi wana o ba konfondre pasteur na bango papa boy tamboli mabe baza oye bisanga na tamboli mabe nga mo mukolo église mukolo sala ki yo zalaki yango wana nde komaka na ko benga na yo au moins na 2 minutes bakangio mabondeli pasteur akangio mabondeli donc voilà nayebi ke bolandi explication claire ya titre na biso ya nzembo ya ngai moseka bon eloko ngo yenga siko na bi papa frère José Nzita tango vandaki na ndako oyoki kaka frère Fali Poupa du Cap La Merveille a interprété nzembo na yo wana ya ngai moseka donc ça là qui on deni pour tout monde parce que biso to comment lo ba oh ba musique ya mokili ba musicien mokili na nzambe deux peut-être différence on commander mais to moni ayembi penga i moseka Fali azala ko ya kozala ndenge bat ba ko traiter ye ngala yebi Fali mutakela ye nzambe nzembo ayembi ezali Mali Louise te ayembi ngai moseka na nkolo ye moko pe andimi aza moseka na nkolo maloba nzambe zaka semence bandeko tango zo yemba ngo yo zo yeba te nzoka zo sala miracle na nzoto na yo bongo mukolo soto gi Fali abongoli motema comme pasteur to koloba nini tika yemba oazo yemba wana ta mususu eza yango muto zo zoyer pour mema ye lobi akoma mosali na nzambe to yebite. Écoutez moi qui me non oyo pas comment ko sangana déjà ba comment ça la non fallait respecter nga makasi le kwa musala na nzambe et nga na respecter le ko l'artiste na biso non et quelqu'un ça la paix okuta na ngo pe par présidence okuta ni pe na mais kokuta neza mabete kokuta na ngiama kokuta na jibe kokuta na kofeta les sumute baza ba artiste na milieu artistique to kanga ba photo to ko publier pe to sololi na ye c'est mon frère c'est mon ami est-ce que tu m'as retour et ba comment retour te bongo wona so kangi photo na Patrice Balobanini leki na ya makila non bongo suko leki na ya makila soki aza leki ne bongo azaka leki ya Patrice Pam aza pe ya bandeko bele aza pe leki ya bandeko bele kasi wana nde Bible pekisi biso to ina batu wana te to linga ba alobi aller vers évangile ezali ko kende vers bato babunga évangile ezali ko kende vers mutazo yo kapasi évangile ezali ko kende vers mutayebi nzambe te po ayeba nani nzambe. Mais ce qui biso batu to yiba nzambe biso moko batu to yiba nzambe to former clique na biso bon biso batu yiba nzambe koto yo batu ba yiba nzambe te kote kuna to kote ya bango Yesu mukolo nini
Bon, bango ba kolonga kawana pour baya kana biso ndenge parce que Bible bisi biso aller de peupler l'enfer pour peupler le ciel. Ce que to kota kuna ndenge nini poto ebisa bango ke Yesu aza bien. Bon, ceux qui déjà bango moko pe batali kat na biso amoni ke toza biso na bolingote. Est-ce ba ya osambela na biso? Mais kasi nazo se rappeler nazo ba to so yebi ba moment wana o ba komaki ko accuser Marie Misambo moi trop na ba raconte ndenga bande ko visiter ba musiciens profane nazo talaka bango ba okuta ba raconte ba komaki ko loba mo ebele ye azalaka na déjà chez a kotaka na déjà na banini abimaka na banini donc yango mo problème ezali so otuni pela muto vandisi awa oyebisa est-ce que kanga Marie Misambo na hôtel na musicien tel azali na réponse Moni, le fait qu'il y a JB, le fait qu'il y a Wera, le fait qu'il y a Tana Fali, et nous le battons na pengui, non. Non. Donc, il y a des gens qui ont faire. Il y a des musiciens, ngapena musicien. Mais toke Dubaï, toke Skamobo, yokaya. Toke Dubaï, toke Sombami Tukamobo. Écoute, on a un mbongo mingite pour na soma mutuka wana. Na ibisie soki akobakisela na mbongo, soki na yawa na teki mutuka wana na zongsele mbongo. Andimi lokola frère na ya bakisela nga mbongo. Wana eza ki mwana nzambe na nini eza ki Yesu na kati na ki satana te. Wana eza ki affaire, ça veut dire quoi? Ya lokola sali boutique na yo. Kasi yo zwi mbongo na ye. Yo na za mutamoki. Yo zwi mbongo. Na yozo saleli omona teke mwana kati wana bongo bandumbo basala nginduma na ville tamba ya kopesa ko frande ba pasteur ba benga na mbongo ngote pwani mende ba pasteur ba dimi ya mwana ndumate na ebisi yo bango ba yebi batelo so bazoka dimi tango baloba tango ba lokola pongo aigle de chasse yo kangai aigle de chasse soki ayebi te mbala liboso dimi wana eye epesami aoye ba contrôler ta tout dans l'église. Mais deuxième temps on va koyebi soki mundimi wana comme mundimi na ye nde abanda contrôler musala ni mundimi ngo asalaka. Mais tangu avant yeba musala mundimi ngo asalaka et vous avez musumona moi un mois mundimi ngo yaka na église ya yebiti mundimi ngo asalaka nini aya ko découvrir peut-être même soit après. Mais entre temps ça lié nini badi ezali sumu te soka liango yango pe ezali sumu te sope ozwi mbongo ya kofi ya mbongo ya kofi son kofi aye na église abi bon nzamba simbinga kofi motema na pambo l'église on a 1 million boton église pasteur moko atelema bo aloba na boya mbongo wana Alexandre Musape oui aigle vandi bo en église kofi aye kofi aye alobi nzamba si motema na ye aya kopesa yo mbongo otonga église apeso $1 million aigle oboya mbongo wana aboya ngote akobondela pona ngo abondeli pona kofi po mbongo wana ye posala musala nzambe bible ezoloba mbongo ya mwasi ya ndumba ezosunga masali na nzambe rarabi mwasi ya ndumba abomba na ndako pe raraba bika ça veut dire biso ça a besoin kindumba na yete tu as besoin de abongo la mathématique qui kindumba ce qui a bongo le mathématique kindumba de évangile na biso ngwana mais mbongo ya ko offrir pour na musala nzambe eza na couleur ni yango za vert bon tant que tu vas y avoir opesa bo frande voilà to contrôle la ka ba uta ko tambola lomi na butu bon so mutu moko papa ki maman moko lycée ta boto la ke mbongo mai ko cha po frande yo ye bandeng. Si vous inspirez de vous. Non, mais tant que tu as offert pasteur à inspirer, non, toi tu ne donnes pas. Et si on m'a dit, si vous inspirez, frère José. Offrande des alliés expression à bolingo ya mutu, boso nzambe na ye. Tango déjà ndimi ko kota na église, azupe mbongo na ya pesi. Mutu wana kutike kuti, a se soumettre na nzambo akela ye. Oko repousser te, zwa offrande na ye. Yoko bonde la pona offrande mbongo bapesi nkolo ezala musana yo pambola batonyo so yo bapesi mbongo wana tangu nzamba banoso ba pamboli semence pe ali pambole kolanda mama wana ti okomona akobongola motema po oyo atie na maloba déclarer et comme la ba retomber sima na ye polo boko na yende kotaki na panier lobi omona yibaka komoli basute nakoka ndopesa nzambe mbongo moyibi te nini sali bongo mateya na libonde liyo yo sambeli nde etoucher mutema na ye so to lobi to bando boya ba mbongo na bango boya sute to d'abord to yebi catégorie ya bato ngote to saka na ba on église même ata pas aigle bazali bazali mais ce que aigle bango te mais tant offrande yaka to zo kaka
Voilà. Donc, frère José, tu as comme maman na souka ya émission na biso. On a pour ça ou expliquer biso moi banzembo na yo o nyonso tu yo yembi po to mono ko ta biso ta adoration vraiment mikolo ezate. Oui. Na biso ezate. Mais ta adoration na nga on asambela wana ezaka to gumba. Bon, yo za na ngona na CDT. Te naza ngote na nda. Bon, soko oza na ndako te. Naza na ngote. Kasi fo sombat. So ngo somba o côté na streaming. Oui. Na internet. O komi Toguma Meli. O komi kaka nini album ya ce qui est à toi. Au moins la Toguma Meli. O sombi yango na internet. Ça ka $1. O futi mbongo, o bendi yango, ba tia na téléphone na yo. O komi na téléphone. Oui. Vous comprenez? Frère José, na kozongi mo muke. Na to sa moi qui songi et po biso to tangela lango. La boite. Nga songi se ke ye songi na mo. Songi na biso za to ngatola na moi tisuka. Landela. Yango na ngina lo ba mo muke na côté wana ya papa Matou Samuel na nzembo na o ekoma Messi ekoma. Yo pe koto oyemba ki wana ce qui est écrit donc boyembi biloko no surtout. Bagisa na Mike Floor. Na Mike Floor pe ya yemba. Sikoyo. Mutatekela ki bino yango. Oh, on a zaki mutatekela ki producteur mutatekela ki bino. Ezala ki mutu na mutu azaki révélation na ndenge na ye abeta on a marqué na ye. Na tikala jamais ko yemba nzembo na somba. 2. Ce qu'on moni inspiration batumi baleto misato balobi yango c'est exact témoignage vrai. Oui. Pourquoi nzamba koko inspiré biso no misato mbala moko? Po alingaka confirmer moi na nzambe moko que oye comment la vie na yo mutakolongolango azate. Quand le témoignage devient pour toi personne, tu imaginer tu vas dire mutoa yebisa biso awa batumbi échangeur ayo be alunga batumbi échangeur wa échangeur pena wakende tumbango to sala kwa to ba to boyati aleki mutomi bala koti alobi ndimno vandia échangeur kuna ba ezozika to boya ite bala to kuma mo qu'est-ce que c'est c'est vrai hein bon to yebisa biso na mutali bon c'est que oyo bon vandi bon ya misa tout ça yabi confirmation. C'est la confirmation. Ça veut dire Dieu voulait confirmer à quelqu'un que oyo nzamba komana vina yo mutaroboto nango azati. Oza projet ya batute. Oza projet ya nzamba. Ata na famille na mino bandoki baze belé. Oye bakango. Oyo nzamba loba na vina yo mutaokangango azati. C'est ça la confirmation. C'est ça la profondeur de la chanson. Ce qui est écrit est écrit. Voilà. Frère José Nzita, dernier album na yo Ezaya ça va aller non? Ezali Résurrection. Résurrection ça va aller. Sikoyo, ozo compter ya robimisa nzembo musuto oza déjà na studio ozo zela po bimisa. Non. Non, FARDC c'est pour un moment. Kalate Congo te. Omoni Congo, omoni banzemba Congo. Banzemba Congo ezali, c'est un esprit qui passe. Ozo le balabatu, le bela boyko, te abatu boyko. C'est un esprit de réveil, ezo tambol. Eko simba peyo, eko simba peyo. Chacun de nous a son temps oyo molimo réveil ezo simba ye pona mboka na ye. Ngaza ko lo babo pona Congo te. Leo na komo kama leo so na bina yemba boy, na yembi vraiment. Na zaka pe bongo te. Banzemba Congo yo ngana zo psa yo, eza kala. Na banda oyembango. Mais comme marteler ango lelo et comme le mususu. Oyeba ngo ndeko na ngai. Soki okobwaka lisu na politique te. Mukolo musu politique okanga yo. Oui. Awa kaka ba peba ko isaki ya balobi ba pasteur ba ke so église te. Muta osambela te. To koma ko te na to koma na Facebook. Internet. Simba siko zo ka passe. Ba pasteur mususu pe ko bibo offrande botinda ba M-Pesa. Et comment ko kende? N'est-ce pas? Politique. Nde ekangi biso na ndako. Alors soki ozu occasion ya koyebisa politique ba bongisa. Zoa occasion koyebisa bango. Parce que c'est ton temps. Le Seigneur te dira quoi? J'étais placé comme une sentinelle. Nous mona ki mboka na ngandenge zo sala. Ozala ki na maloba koloba. Pourquoi tu n'as pas parlé? Je parle, je vous dis, de la part de Jésus. Tout ce que je chante là, c'est de la part de Dieu. Et ça, ma loba, ma prière, c'est une intercession pour le pays. Voilà. Donc, yangoana, boyoki explication claire, il y a frère José Nzita. Donc, Azala qui est vraiment clair.
Donc aza vraiment clair na nyonso. Très clair le la maille. Donc clair na nyonso tout malgré boloba ki mo baté c'est belé baté. Te yo kangai. Tala ce qu'on a bisa mutazo loba. Yo mutolobaka. Yo mutolobaka. Na l'action musambi pena yo mutolobaka. Limbisa na l'action musambi. Mukolo ba kobeta li solo a Congo ya yo mboka no vanda. Ba olukelo ko yo sala. Ba otuna aleka ki na Congo. Trace nini oyo atika. Po finga muta osala makambo boye. Faut la moto ko loko créer loko moko pe yo na Congo ba yeba kombo na. Soko yebo sala loko te. Ko finga batu ba yebo sala te. Pourtant ozolo bela muta yebo sala. Alors que yo sala loko te. Ozomona teke na ngai na yo mutaza na valeur na mboko mingi zangai. Lelo mukonza mboka yebi ngai. Mais yo so baluki ba yebi yo te. Mais to yo ki pe opesimo opesa mukonza mboka mwa bana. Lelo anniversaire na bango. Mais ya mukonza mboka. Son excellence. Joyeux anniversaire mon président. Merci beaucoup. Joyeux anniversaire papa et qui est belé donc Eleki ebele. Eleki ebele moyen le beza teleki ebele. Kola pambola. Fatibé. Béton. Ouais. Donc tozongi toyoki opesa kiyendo yi opesa bana doyi donc opesa ye pona profit ya mbongo to opesa kiye ka c'était une reconnaissance sepele ka kokotisa mwana yoza muyo talanga ya banda Congo eza Congo ata yo moko ya talanga ya nazo tala banda Congo eza Congo président liboso ya minga na ndako na yefati ba o wana po soka occasion te nazo occasion te mais na yemba pe na tour na bango oyeba na tour mais bilo muso ezala occasion ndenge pesa na batante kasi bongo ngam na tindi nzambe ngam na yebisi nzamba fungula occasion et c'est pas les nzamba fungula occasion na kuta na président c'est Dieu qui a prévu mais si ko yo tango pesi okutani na ye ozwika mbala moko kaki non ezala ki kakite et sa reconnaissance na bolamu ya saïla kingai. Oh. Oui. Le président m'a béni na mariage na ngai. Oh. Tellement pas. Na betele kali solo kaka boye président na ombala. Talaka obeti président na omboka solo zobala. Président tio kambala mbo. C'est que ya Joseph sepela ki. Na sepela ki. Mais biso toza. Na bala na Béatrice. Na bala na Béatrice. Oh. Na mona rango. Batu balia 10 fois. Oh. Yo ça na béton hein. Bon, otala, malobesili. Ya José. Ya. C'est que votre fils. Siko tango. Yo kangai. Tango batu bali ebele wana. Natana binana ko sala ngabo lamba bo. Siko ndo saki nini? Est-ce que yo kanisi tango bali yaki bongo ngamu natinda kinzamba tsa mama pasa le bomo sina ngai. Oh. Nzamba alingaka ezala bongo. To keka na échographie boto tala bo mama pasa. Na kena MC président. Libuma mwasi na ngawana. Mwasi na mbali wa sakuna mama pasta. Président sepela bi wana Fatina Denise. Oh. Na yoki siko esali président na ngape elengi amoni andimi azwa bandoyi epai na ngai. You pesa président de la République na mnondoyi. C'est un honneur. Pour moi c'est un honneur ya usakanate. Nazana président na ndako na ngai. Président eza bazali awa bango mbale. Donc Fatina Madeni. Donc c'est que le anniversaire siko son excellence président de la République ozo fêter kuna mais au mois hasard. Te biso to fêter na ndenge. Biso fêter na ndenge na biso. Biso to fêter na ndenge na biso. Oh to si confirmation. Ya ona zolo bate to fêter na ndenge na biso monde ezana. Mais koyate. Est-ce que ezali muta pesa ndoi yo tongai. Eza yo to boy. Bon, le quoi ngam na pesa ndoi. Ngam na pesa plan d'action. So yo composer un plan d'action na mission boye ndenge niko plan eza boye. Tikilanga na peso plan eza nini? Mukona koyebisa yo fungula mpesa. Na tindele mwelo. Oh, merci, bienvenue à tous. On a bien sûr Bolanda Kibiso en direct de notre chaîne Info Mac TV. Toebisa Kibino et l'équipe qui toko makas malgré frère Joseph Bombinae, Mwambongo, au moi et Aki et Makas.
Donc, à expliquer nos couleurs, à l'Indine profiter, il y a profiteur. Donc, il y a signe de reconnaissance. Amen. Muta saleli bola. Bola mo. Sans coup tout sur la mingi, kako solo ya libo, soto solo langi, na kopia. Donc, il y a ko saleli nzambe. Donc, pour nanga, il y a tant ou au saleli nzambe. Kola foutinga. A visiter qui est la président. Donc, il y a un bola explication claire. Le reste est clair na biso. Très clair au kola mai. Français likolote todo betango pa la terre le roi père et mère hein des mikolo ya ngwana les oreilles père et mère congolais donc de père et de mère donc ngwana le loko zo boma mboka yango est-ce to bien José soneti lelo ba solliciter yo kota la politique te politique de la ligue ya biso te ya José nayebi mama moko boya sokolaka salaka boye po vimba omote mutuka boye fo tonga lisusu fo koma mutuka fo sala boye moi vive eleka bien banda na uta José Nzita ti lelo mama wana zaki wapi azeli kana yeba na bopo ya kupesa ngo ya biloko na salte wana oyo asimbaki motema président pianga mbongo libala akufa tazali mais kasi ye kaka muta kosimba su motema ta musu ya Sarkozy na France bi porta ko nini porta elote kasi baboki biso to lojaka epa ya Yesu yana zebi sabato ba loji wana sona bomona muta bonga te sandia nie ngai oh ya solo ya olia niete d'ailleurs olia niete ya otela olia niete mina obonga bon ya José avato to chité et simbité. J'espère qu'elle va nous côté un détail qui donne le but et simbité. On comprend déjà. Quand c'est simbité? Et simbité wana. Album il y a frère Moïse Mbié. Waza pasteur Moïse Mbié. Ouais bimesi mais na ndenge bimi bazo déclarer ma casse. Balobini. Zoloba aboa Olivier Mike. Ah. C'est comme moi mutala mki na Facebook parce que tout mon Olivier Mike aleka qui en ligne directe bambaka eloko mais ce qu'il y a zongeli ya ngodo abike ngano ya roi guerre ya ba journaliste ba sila na kan internet donc obeba na rabiso nzoto ba na force donc ce qu'il y a wana oyo pourquoi ba pasteur bazo kota toujours na ba ranking wana o lobby o koko benga muninga te parce que bebe kwani bobenga ngora ranking lukano no muningo zana kwani ni bobenga ngora ranking mais ça ranking na kati zo mona ndezo créer bongo te ata yo moko oyebi ba congolais nde bolingi oloba pamba tozo lobelo tozo mo bozo loba pamba muto akoki ko interpréter ndoto oyo ya esimbité eza papa ma pasteur Moïse mais maloba tokanga ka maloba yende muto ko expliquer bino maloba o alobi lingi loba nini alobi simbité to mona ke muta ba ke no muta ya ka lokio na butu awiye akokio te mena tongo yeba ko maka agitation ya ka bango donc eza ko ngana bité nazaki malade balukaki ngame bakokite mena moye bayeba komo luka agitation mais na kati yango tozo mutu na biso tobi ke non eza nzembo moko eza très profond pona ko fortifier biso quand muta kokio te na moya ko agitation mais yo continuer toujours na vie de mais oui mais na scène ngo eza ka atei yote atei ngame na scène ngo eza wani ni kaka bino bozoko lo balikambo mutu alobi mais kasi na onde bazayo tozo mona est-ce que yesi aleki na internet alobaka abwakeli yango mutu alobi yo yebitanga na saki nzembo je m'en fous mais bato bayinanga fo mais kasi babi comment ko tsabiso je m'en fous eza bato mususu pa balukela ko problème même susu yo zona bon problème te balukela ko na musika mais tangu yo yemi nzembo no yo mona ka loko seni ni obwakeli botana ba mamona ki non oyebi congolais le mal des congolais c'est quoi akomaka nano esika mokolo eloko akomite yesi a précédé makanisi ya mokolo yo non koza mayele te mayele ya mabe pourtant ngozolo bandengo na soko tangi komba mutu na sima wana o créer bango sous problème oui o créer bango sous problème ya Mike pasteur Moïse na quel est le problème non tant ngozotuna ba question ndengo wana ozo réveiller conscience ya bato ezaka yango wana ndelika mutu te yonde mutu ngo confirmer ngai te ezaye ngana yebisi bino boye la question atuninga ngai ya question atuninga na yebisa bino boye mutamayele yeyo tala mutamayele mama yebisi bino mutu soka loti ndoto na ye muta ko interpréter ndoto na ye muta interpréter ndoto te ngaza interpréter ki ndoto ya mutu musu yo kana yebisa yo
nzamba lingaka lakisa bato que Joseph azaya ye yango moneke ayisi ba pakano wana boza mayele te yo kana mais bien sûr ba on se baza pembe na ya pola ndenge moko te eza kawana te kawana ezaki ndenge nini nzamba linga sauver peuple mobimba Israël yango moni asala que bayeba ke na Israël nzamba za makasi oya ko sonde même likambo yo muto ayebisi yo te oyo ba charlatan bazalaki pembeni ya roi bakoka kosala ngo te nde tombola nzambe kokomisa ye likolo na bango mais ya Moïse eza bongo te alobi bandoki bali bakange na butu bakoki na bango te esimbi te bon internet komiso te ya lobi ne bandoki yana bike muta ko expliquer ngo bien po eza ndoto na ye moko bokende luka pasteur Moïse yenda ko yebisa ke ndoto na ngala lota ki eza boye botika ko devancer ye soki bozo devancer ye c'est que bino bozo luka ba problème c'est que bata polémique ndeza bino tolobi kaka omoni ye ye muta polémique non eza na polémique te donc tolobi nde bosenga ki yango siko yo zaki na besoin de réponse na ngano babi mwasi Olga yoka ngai tango nzamba inspira mutu ndoto to inspira mutu nzembo mutu wana mutu ayebi nini yango ya solo nzambe ayebisi mona ta banzembo to yembaka so na yembi to guma meli so yebisinga expliquer nga ozaki yango wapi na yebisi kanko la pesa ngango na yebisa bino mais lokola eza ndoto na ye po mutu misi ndoto nde ye komba ndoto yango esimbite bokende pa na ye cha ye caméra le ba passer Moïse ce ko esimbite elingi loba nini nde ye mutu ko expliquer nanga pe kuti nazo zelango pona yoka alinga loba nini frère José yo moko ndongo zawano yebi bien que simbite oyebi na yo bien te yondo yebi ozala ba procès d'intention omoni mutu ba intention il y a une intention donc il y a une intention na yo déjà pour tout nangai pour mi yebi da réponse alors qu'on est 1 plus 1 égale 2 yo so yebi égale 2 ce que tout nangai égale combien non na ça na posa confirmation te eza juste ndenge batu basenga ki balobaki bon tokomi kokoma na suka ya émission na biso to yambaki wezaya ki frère José Nzita moko ya bana bayombe na kati ba congolais père et mère donc des pères et de mères boyo ki ndenga lobby azalaki ayembe ane kaka te pona RDC pona RDC te pona biso nyonso pe azopesa rythme makase kende pona ba politicien ba ko reconnaître o ezali droit ya ba peuple passe ya peuple bo sale la peuple bo vimbisa mabumu pona na bino pona basi ba makangu na bino libanda ya za pona ngota za pona ko étiquer masse pour rappeler yo que ovandi wana posa la peuple no pona moyembi ezaka moyembi te aza aussi pasteur azope ya biso na kasa en quelque sorte donc tozalaki na ye boyoki ya malamu a expliquer biso pas zalaki clair na biso bo comprendre ngo j'espère que vous allez bien bolanda que surtout bino kuna na poto bozalaki trop attentif parce que bondo zela kaka abimisa mais akimi a échappé nete akimi te na lobby ya solo répondre bino que ndoto ani sincèrement muto netingai na koki jamais et là moi on a kati entre Moïse na Kalamba ya koki côté comment l'auto te faut battre là eza est-ce qu'il yembeli mai en tout cas yango wana ezongi na bande ko ba congolais to lingana koya ya pesi bino mbote bolanda ki biso en direct de notre chaîne Info Mac TV madame Gracia Mbala mana na pesi bino mbote depuis Belgique na pesi bino mbote Fiston Dikasa na pesi yo mbote Trésor Balongani mbote na bino bolanda ki biso en direct de notre chaîne Info Mac TV. Tokomi, je vous aime beaucoup. Natikeli papa na biso frère José ame ma biso mon adoration mukie pa clôtura pambola oezali chaîne na biso Info Mac TV. Ala oyemba mbalo yanga ite ozali nzambe na mawa ngana tato lingolu na yo bolingo na yo pona ngai etindi na ngumba mela yo
Kolo yolingi nga mingi namoni yango na bomoi na ngai wana nazalaki mitelengano yolokotaki ngai osukoli ngai okomisi ngai mwana na yo nakopesa na yo nini Yesu pona maso yosaleli ngai nazongisela yo nini alinga ya de ningonde mingi ya de ningonde siko zali nkolo amona yo apambola yo. Merci na bande kono sur balandi sur internet. Merci na oboyoki soki monoke betaki libako bolimbisa biso mais na koyebisa bino ya solo tolingana tolinga mboka na biso tolinga président na biso tolinga misala yo sama na mboka na biso tolinga président na biso te mais linga quand même Congo mabele na yo soki ko sala bolam mpona mboka sala yango elango to bondela mpona est mpona basoda na biso baza na front bitumba ezaya Yesu biso tokolonga pour cause na biso za très juste to yibelo kwa mutu te to defielo kwa mutu te mais basali biso bitumba na mboka na biso na lobi na kombo na Yesu baono so bakokota na mboka Congo baozonga te baotikala bakotikala bomoite bakokufa au nom de Jésus amen amen. Bon, merci. Tokutani à la prochaine sur notre chaîne Info Mag TV Tech.